La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. Non bien, na yo répondre bato baolobake Belle-Vie alingazwa Naomi Lokwa. Yango penza bit nanga o na salili émission oyo. Na oza mulaite na olobaka makambo misato. Po bato bakanisa lokwa Linda kolongwa ya Linda na SB ndenge Belle-Vie azwaka Linda. Peut-être yango bato bakanisa ke nde matate komo komila bango na SB bango na bango kuna na Omilokwa bango na bango kuna ba Matereza bakoti yango ba problème ba Michou ba Naël bato bakomo viser directement que Belle-Vie a ozwa na Omilokwa. Bandeko bolandanga très bien na analyse nanga na posa ba commentaire ya bato ba finga raté na posa ba commentaire ya bato ba la mayele. Alors tant que ba mayele c'est-à-dire bolanda penza très bien analyse na biso ya lelo. Na pesi mbote na bandeko bolanda biso toloba toujours so ezambala liboso koti. En tout cas tant ozo s'abonner ko bosana te activer cloche de notification pour yango nde o permettre yo prochainement tant que to ba analyse olanda biso ici ka Mama 2024 Gavker to Yelibino solution. Bon ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali si ekimayo kimobali etelemaka bien te awa yo kayango etelemi. Ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Alors ndeko nanga partager les biso na Facebook, partager na WhatsApp, partager les bango bakota bayoka otoloba awa. Ba makambo depuis bandaki eza makambo moko o soki lekelaki na ngambu ya bela mena minitio problème eza makasi. Soki ba makambo yo elekelaki na ngambu ya Belle-Vie ke o ezaki ba actrice o ba joua ke pa Belle-Vie mena minitio tozwa 550 live na journée. Mais comme makambo elekeli na oka na kana bango ebandika na kana bango esukeli pe kana kana bango moyeba leka babando finga moyeba leka babando loba ezate ba finga na bango ba loba na bango na bango. Alors point tolobela 3 points na likamba Naomi Lokwa o batu ba loba ke non akomo sala bongo po ayebike baliba zoye na Belle-Vie TV. Donc elle accepte d'autre part bobanga ape Belle-Vie TV quand même bobanga kaepe po bobeba ni kuna na makambo etali bino moko mais siko ndenge nini bokomi ko viser déjà ke bolinga bazwaye kuna ndenge nini makanisi na bino ekei déjà
ke ndenge eza boye kuna nde baolinga bazwa ye, ke ndenge eza boye azokende kuna. Elo moko toloba nasi bolandaka Bellevue TV, bolandaka Bellevue TV, bolandaka makambo nyonso eleka kuna, bolandaka nde Barter Bartrice bazalaka. Na Bellevue TV, d'abord ezalaka no problème à maturité. Bato bajuwari pa ya Bellevue bazalaka na mature makasi. Na répété, na fingi bato ba impoli te. Na répété, na fingi pe bato ba immaturité te. Maintenant, on peut sa explication ya bato bajuwaka et pas ya Bellevue. Ya bato bo fingaka ke baalara flou. Yango nde na opesa explication. Linda, soki Linda kotaka epa ya Bellevue, soki Bellevue andimaka kozwa Linda, c'était pas parce que Bellevue alingaka koyokisa nani sila pasi, Bellevue alingaka sila yoka mote. Non. Soki Bellevue alingaka sila yoka motema pasi, mais lelo Dacosta azonga te po ake jouer na SP. Koya ya Linda na famille Bota ezaka lokwa ba aventure. Eloko Bellevue amonaka pa Linda ezaka mayele, intelligence pe sagesse. Ezaka vraiment intelligence pe sagesse. Lelo nalandaki video moko ndeko moko alobi Linda osala na famille Bota ezaka nani sila lakisa ye, sila forma ye, sila salabo, sila salabo. Même Linda ye moko esikaza ayebi ke ndenga yelaka ndenge te aza pour le moment. Même Linda ye moko, je répète, ayebi ke Bellevue asali belé, a contribué belé na carrière na a coaché pe na ibenge coaché. Nde Linda komi ko incarner ba rôle makasi. Mais tolobi te ka banda ko incarner ta bandaka na ye. Mabe ya SB eza nini? Ba fille bayaka kuna bayela mingi musala te. Mais bayela mingi teni. Comme maman na bango ami pesa na sapologie. Ba fille bayaka kuna bayela mingi sapologie. Bayela mingi bamila kisa. Bayela mingi batu batala bango. Mais bayela musala te. SB asalaka recrutement na ye ya batu par rapport ya apparence. Mais atala musala te. Siko Bellevue asalaka recrutement ya batu atalaka mutu ayebi musala to ayebi musala te. So lelo boloba ke non Naomi Bellevue olinga zwa Naomi ajua no bien te. Tolobaka vérité. Boni bolinga bo pesa bela musala bwe. Boyebi te bela kozwa Naomi eza kwa bo bandeli mwana classe na maternelle. Bela kozwa Naomi eza kwa mwana classe a bandeli kotanga maternelle. A bandeli penza na maternelle. Ea kopesa bela musala. Bellevue kozwa Naomi te. Bazwaka Linda ekoka balongolaka Linda na SBT. Linda pa longwaka ye moko. Linda ezaki te ke Bellevue longoli na SB azuya yene koto. To babebani nde baye kozwa ye. Non. Linda longwaka tango amoni considération eza lisu te. Tango aye ko remarquer ke basepelaka na ye te. Tango aye ko remarquer ke bapele eza lisu te. Aye ko remarquer ke te place ou eza place nanga te.
Na mayele o linda zara nango amonaki aremarkaki ke te bato bakomi koya confronter place oyo eza place nanga te alors inutile osala lycée bosangani eloko linda alongwaka na ye alongwaka na ye mpo akokaka na ye lisu te babanda kobenge lisu te na bafilme babengaka ye lisu te bakipaka ye lisu te ayaka olongwa azwaka temps na ye après ye okote pa belle vie. Mais ne pensez pas que mutu nyonso nde famille bote koyamba. Bokanisa te ke mutu nyonso aozala wana ka te ma belle vie ayamba batu nyonso. Belle vie formara batu. Bomona ba vidéo moko e circuler au groupe a belle vie groupe a belle vie formara batu. Groupe anezaka ya formation, a former na yo ya formation kaka. A former yo so moni ke luka théâtre hier ka yo. So po moni ko kote pa na ye ka yo. So pa na aza posa batu abanda pe ko benga. Akoki pe ko benga yo akoki pe yango wana. Belle vie ko benga Naomi te. Belle vie ko zwa Naomi te. Barter basili tonini. To rôle anaka fale Naomi nda be a jouer place wana. So ba bebani kuna ya famille bote za nini. Tango bakende ko lingana ka ba mibali kuna mobali moko balingie bango nyonso. Ya famille bota eza nini na kati. Bomonte ke bozwi temps ya osalaka ba analyse pona kofinga mutu asalaka epa na bino yango bolongola Linda na Gatbi likola makambo yo. Yango bolongola Linda na Gatbi likola ba makambo yo. Soki de acteurs o bazo jouer esika moko ba bebani bino tant ke ba communicateur bino tant ke ba lobeli. Elo ni bosala bobenga bango bosola na bango boya opelisela bango be mission te bo bando finga ka moko bosala ngo te. Ma Thérèse azana mukolo me aya na émission pa bandoloba Naomi misho abenga kaye Naomi ake okote la misho po bike misho a chef kune pa na bino. So ya abia chao na filmete o chao na filmete. Mais en réalité ma Thérèse koko bimate. Oya obando lobi la ramwano Naomi obate la ka relation a mishu na yo. Bino nde batu bo masila. Bino nde batu bo ma SB. SB bo bomi yango na maboko na bino. Mutulo kwa na tanga kombonete boza na tiela bino ye. Na tiela bino video na eboza na tiela bino ye. Oleki oye obandi ko finga Naomi na okoti sikutu na grande sœur na ye o atika bana na poto atika bana te po yo saki ndumba na Congo mais atika bana po libala esimba kate soki akufa ki na libala bolinge bo ka binyo bolinge bo bandoloba avandela ki na libala ngonini mais ka bino lisusu bobalukeli bozana tiela bino bo emelenga vidéo s'il vous plaît la famille partagez lenga vidéo o ekende place ebele ya boyoka pe na matoi na bino moko boyoka bomona ke ata problème ezalaki ata kobeba na yango tant que boza bato bo travailler sika moko bo vanisa bana bino la miable bo sola na bango mais boko ya okotela ka moko na réseaux sociaux te ke bo okotela moko bo tika ye livele après boya oloba ke oh Belvia lingazo na ndenge nini Belvia kozwa ye a jouer rôle ni na famille bota rôle ni a ko jouer kuna boyoke oyate ogarda bond ya haine ofanda na kwa na yo ngoti oyate ogarda bond ya haine ofanda na kwa na yo ofanda na kwa na yo ba épisode de condition ça na ba épisode de belé osati na ba place belé osati o ba lobela Naomi
baolobela Naomi Michou mtakoma akomaka Michou mtakomaka batu po akomaka batu po na casting sikoyo comme bango mibale na Michou bayokanaka te alisiko Michou azokomaka bafilme so pa azotiaka ye te so pa koma bokoki epesa moto abengaka bato en tout cas pardon comment bokoki koketia moto o azo chef o moto botie chef abebanaka na acteur to actrice siko soki abengi moto boko avancer ndenge nini na SB et à la bongo bazalaka président na bango liboso ezalaka Fâché Kalombo mutabanda kubenga bato so alingi abengi so pa lingi obenga ne yote avant disa Linda po Linda répondaka yeka ke non moyen na tourner film o bengi ngeze po benga Brisk en plus na ba manzaka nanga ngalinga so na tourner ba film mboka naza vraiment naturel yango nde sala ke bakangisa Linda Nemi babando benga Linda na ba film tesko pena Naomi to omona ebandi de ya bongo ke na ba film babenga ka ya boya kana ekoya ayaka na ete pourquoi muto akomaka ba film ngo be akomela kaye ezalaka Michou bolanda po oninga na okoya te omona ka ke eza Michou eza Michou ya motema mabe futa te omoni vie apprécié yango etiake yaya na yo kolanda baninga andima na ye azonga bana na ye bana ya yaya ya lokwa bazwa bango na social na Paris bana na o baolobela eza bana Yasmine Lokwa bandeko nanga makambo yo ezaki prévu baya nango na réseaux sociaux te soki Naomi na Michou babebanaka pona mambo ya mobali ifale ba mituna na bien kuna bango na bango nani atekaka Naomi epa ya mobali ya Michou bango na bango na otela bino ba audio boyoka siko tangu bazwi bateki Naomi epa ya mobali ya Michou est-ce que moto atekaki Naomi ayeba teke lelo lobite moto ekopela ayeba kiteke lelo lobi moto ekopela ayeba teke ndenga teki muninga na mobala muninga soki muninga o ayoki yango yepe bazaka bien basolaka bien soki muninga yoki ke ye mutateka ki est-ce bomo gravita likambo na yebisaka bino si lazaka entouré na bato malamu te moye moko azala na makanisi to pazwa mayele ya koyeba ke bato wana baoboma ye eza te eloko yo yeba te yango wana eloko yo za na makanisi te yango wana ke bato wana baoboma ye oyeba ngo te koma bino nyonso bo travailler ke pa mutu bino nyonso boza mutu ya mutu oke koteka mutu epa ya mwasi oteki nani mwasi mususu epa ya mobali donc oteki lokwa ndeko na bino mususu epa ya mobala muninga komo koteka mobala oteka mutu na mobala muninga okoteka obando teka mutu no na ndeni po ebike soki koto na koto bayoki yango moto epela me yokie oteki bolingela sila bonheur te poso bolingela sila bonheur bosunga sila a avancer mais tangu bosunga sila te po avancer elakisi ke bolingela sila bonheur te bolingela sila bonheur te boya osala ba débat boya osala ba discussion boya kosa nyonso wana est-ce que bo comprendre te que bozo salir réputation asila ale lelo belvi tango azo avancer na ye bomona ba film etale mabokomi ko ke lukaka na ba Nigeria o film a Nigeria o film o ayibi yango o bokomi ko ke ko lukaka partout bokomi ko ke lukaka partout tango bomoni ke muninga mais muninga ebi secret aibi secret musala pona okende liboso aibi secret musala pona okende liboso
ayebi ke po akende liboso fo azala boye fo asala boye fo asala boye eloko bino boyebi yango te. Lelo po alongwe kuna bokomo ya olobake non o kutu ndenge eza bongo Bellevue kutu ka muta kozwa ye c'est que bo reconnaître que Bellevue aza leader kuna bala na bango respect kuna ba makamusu elekaka nango te kuna ba makamusu ekomaka nango te balaka respect na Bellevue TV musala kuna babuzo ba musu elekaka te bakendela mingi musala bosunga sila koto ma Teresa bimi aya bandi koloba ba n'importe quoi. Est-ce que Teresa pena kokia koloba ba n'importe quoi? Sila ngwa ko bengana ta bino nyonso te penza ka bengana bino nyonso po bo sala soni abengana bino nyonso po bo sunga na bino yete bo sunga na bino sila te bo sunga na bino sila te abenga pe bino te po bo defendaka ye boyebi secret ya Bellevue so ezalaka nini nde Bellevue azo mata boyebi secret na ye so ezalaka nini est-ce que boyebi soki secret Bellevue eza nini po Bellevue amata koma ndenga okoma me bino katon bomona moninga omata jalousie wana tindaka bino boyaka ofingaka ye bana bino baben poli bana koto baza respect bofingaka bango na soni na préféré bango bano lokwa banayeli bakoti théâtre sika metande bazwi pe mapeka batomboli pourquoi bakuti bongo na musala bakuti musala na bino yango eza bongo yango batomboli mapeka baolandaka lokolo o bango bakuti oke siko moni baotambola na gauche yo pe tambola na gauche aosani aolanda lokolo baotambola linda aya na famille bota comme azaki da na respect na ye aza mwana moko bien éduqué azala na famille a très bien famille à bonne qualité ye wana aolanda nde lokolo baotambola bomona Bellevue te tanga zaka ibenge koche tanga kotiaka musala tanga zo koche théâtre si bofingaka ebela wana olati nini be azebi valeur a musala video moko esirkile azaki na Deniles bofinga jipi na ya tomboli me ayebi valeur a musala tango aza na kati ya musala na ye akosape te azo contrôler musala na ye bomesanisi babombo na bino mabe bomesanisi bango kolata bomesanisi bango balata bamilakisa bomesanisi bango balakisaka bavanité de vanité na bango yango bazobima na mibali moko po ayebi ke mobali asalelaki ndeko likambo boye etikanga mpe nakende pa asalelanga mpe boye lelo Teresa fingami po ye moko andimi kofingama po ye moko andimi po makambo wana ezaki ya ye te me kimukala comme ezo déclaré en tout cas bilo musu ekamsanga bata théâtre bomisisaka valeur bino moko mutu lokwa mishu akofuta ma Teresa mbongo te aya olobela ye na TV tandis que Teresa abanda mishu avant abanda carrière abanda otala Teresa na ndako mishu ala mwa mukie Michel ala mwa muki otala ma Teresa na TV na ndaku na bango mais lelo mama Teresa oye kofingama na réseaux sociaux pourquoi po yaki okotela Michou oye kofinga ba communicateur bolanda botielanga ba jeune plus Teresa na otia musapi na misu na oye biso Teresa nga na mida la Taylor na banga mutu toyoka nde na ningisa ba réseaux sociaux okolapa nga yo otia ba lisoko na yo onukuta lisoko no na oye biso mida avec quel droit avec quelle personnalité oza ni secrétaire ya SB oh ya gola oza eloko te toza biso nyonso biloko te bajournaliste a pamba tondima mams na pamba yo mida oyo kotia yano na miniature elongi nyonso de elembi okoluka mobali to yaka kaka badistraction na bana ya esila yo aza nani oyo arépondre bafana sila
mukala ya leki na esila mutabanda te ate kala bakale bana mike bana ba groupe yo kokwa kaloza groupe te nzoto nde lembi oyo kapende na tuto kitoko mida to kofinga yo pe ngana kofinga yo pe mida oze loko te mida olinga ko minimiser bato ebele po anini oboyoka eza mida oloba ya gola oloba do bango na bango mida oloba ya gola oloba mida ekotombokela yana pourquoi yana ayekokebisa ye na TV yango ayekotombokela nani Teresa pourquoi ma Teresa ke kokebisa ye na TV tandis que ye azolobela bana ye azolobela bano ba travailler pas là alobela bango par rapport à comportement siko ma Teresa bandineni aya kolobela ye yango ye pa ye koloba ale ya gola pa ye koloba bolande oninga ko minimiser bato ebele po anini okanisi ke SB ekobenga yo ebiso yo ndo komi chef te na bajournaliste mida yo finga ya no kingo elemba yo mpe lokolo elemba en soi j'apprends que l'ex-président Yoshua qui te donne le monopole d'insulter Boniko bon, ça va sentiment à l'émission pour Anine. Quand même, on n'a pas peur de vous. C'est quoi ça? Ok, Bino, vous êtes libre de partir. Mon côté, on a dit que ma benga na téléphone. Allô, il y a encore ma journaliste à SB. Azate, prévate ma fouta kabisote. Ex Yoshua. On m'a dit qu'il pédait dans la Kader. Ndengo zotinda Kader afinga Teresia. Ndengo tinzi likolo ndambu ya mida finga Teresia. Nako finga bino po fingi indirectement mams. Ngape nako finga bino. Mida to songe pa na bino na livulu mwana botama na mama bilanga musali kwanga. Yo mida. bango na bango Yo mida. fula bota bukoprena fula bandeko boyemelenga video s'il vous plaît boyemelenga video na fingi opo fingi yano boyoki est-ce que makambo ekoka koma na niveau oyo yango bakomisi yango est-ce que fale bakomisa makambo oyo na niveau wana oyo bakomisi yango pourquoi parce que bana mibale balingi mobali moko ali makambo bimi na réseaux sociaux ale eye panzani na réseaux sociaux ale esali ke bakoma pe kofinga na bango d'autre part soki Teresa bima kite ma Teresa soki abima kite alinga pa kota na buzoba ote bolinga bokota na babuzoba lokwa ndeni yoko comédien o ba olobela na za groupe ya muning ataku tango kimukala si la lobela batu na ete tona leka liboso na sebino ke si la banga batu o ba lobela kaye abanga bango po ebi ke bango nde basala force na ye po mutako kata likambo ezaka ya benga tombolika telefone alo tika esili nde belvia koka boete belvi so bokomika ko aobenga bengi pena boete ngai sina longole mission awa na sale mission bwe ba longoli sange mission wana po mama sepela kate alingi te na bakombo abatu soki Naomi na Michou balingi mobali moko na Naël balingi mobali moko pesa bango punition bobanga kopesa ba comédien punition pesa bango punition ale bo vanda kuna bozwa punition bo yokisa chaîne Sony bo yokisa SB Sony boloko kwa kulekaki alobi ke bana onyoso bebi na bango ko jouer te akosa kite alobaki vérité si la bandela ko former bana bandela bo calmer ba communicateur na bino makelelo esila na réseaux sociaux pour esa bino soni famille bota toza concentrer na ba film toza la concentrer kuna lelo épisode da lelo ezaki nde somo na okeli JR mawa aye ko yeba ke linda bota te linda liela e bambongo
baninga bao travailler tango baninga bao travailler tango baninga bao kelingomba bino bokendaka babar non na mona te pena video na bino nyonso bana na bino nyonso bokepe église nde na mona ba famille bota nde basala ba veye non na mona te ale bato bao sambela tango ba récite na bango banzamba azo aosala ba récite na bango ezoyaka na minoko na bino bomona bokotela ngo ki mutema mabe bofingaka bango bozolobaka mabe. Bino boza na temps ya babuzobe me bango baza na temps ya ko travailler. Bino bomi pesi na babuzobe me bango bazo travailler. Bango bazo travailler. Si la bandela ko former bana na yo, teya ba communicateur na yo, muto aza na posa ko tikala na yo, atikala na yo na ndenga bien. Teya ba communicateur na yo boezo sa soni. Boezo sa soni o koto alobina ba o koto aye kokotela ba o koto alobina ba o koto aye kotekela ba o muto ateka ki mobala Naomi mobala Michou pa Naomi kaka communicateur ayo tekela muninga marché ke linga mobile na etala boazana bambongo takuta sombela ebo asombela ebo siko so maladi bokabole libana batu maladi eya kitoko te en tout cas la famille natiki bino na kika liboso na bino pona tolobela likambo yo ke bato bazoloba ke non balingi babenga kutu nani Naomi mutako benga ye na famille bota azate mutako zoye po jouer azate pona famille bota bana carence ya bato bako jouer te bana bazoluka bato bako jouer te bazate ezate ke bato bako jouer rôle boye mutako jouer ngo azate rôle anesenga ka Naomi na rôle moko te ozo senga Naomi kuna na famille bota na rôle moko te donc bato nyonso baza kuna bato deya bakoka baza na bango na posa ya Naomi te alors botika makambo boloba na réseaux sociaux pona oluka ba polémique pona oluka ba problème botika yango po baza na besoin ya Naomi te na comme na suka analyse na biso ndeko ozolanda biso partager na Facebook partager na WhatsApp partager na Messenger partager partout nzamba lola apambola bino nzamba pambola bato nyonso obolanda biso en tout cas tango zo s'abonner activer lenga ka cloche notification pour que prochainement tant notre analyse nanga olandanga ici kanyoso oko ozala vraiment tokutani à la prochaine occasion ce qui t'attend Nzambe a zongi tetelanga j'aime bien bisous bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xilebo Teloa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.